Ese ah artiste nayebi te mosala oyo ekoma na kopa complexe to moto na babne to foza chéri tosala émission to ndenge nini tozala moto ya l'autre là. L'autre là sundeni na comprendre te. Mambo système. Système sundeni. Système. Te photo de voilà oyo eza yo mobili bula ba star to double face donc double double face tisco zo lobelo rote double ni double sexe. Mutu aka double sexe. Taka ndeti mutu kaka Papa Wemba. Ba musicien ndeti bato na tango bakongo aleki Papa Wemba na nini? Na oyemba Papa Wemba aleki yo. Na kolata Papa Wemba aleki yo. Tant mosusu na ko voyager yo voyager tant mosusu oki Amerika alobi lobi vibratoire. Papa Wemba aleki yo. Ka tozala na jeune oyo apede oyo asala succès micro na YouTube RH Mukanzu. Oyo banda nini baosala système. Bozanga na ye. Nabenga Blanchard Mosaka nakomela ye. Ayebisanga mbongo nasengaka 20 $. Ye asalaka émission pamba te fo 20 $. Nani lisusu? Kisi Nzora asengaka mbongo. 20 Nzora. Nani lisusu? Manikele John. Manikele John asengaka la. Na jeune oyo pa bimi sikoyo toti kosala émission Petit Fally asengaka la. Petit Fally. Oui. Oh, akuna chanson eza na marché, il faut asala ba promotion nango mais osengela ngo. Yo yo kosenga sila émission ndima. Eh, faut babakuki bapesa permission. Voilà, kamwe. Yo osenga isila pesa. Ah. Bon, bah, andima te, mais ce qu'on va dire non, kinga na bengisi to le kecho bengisi ye mbangu. Vraiment. Ba bi kuna chaîne makambo. Bino ba eloko te. Bo excusez nga. Ba eloko te, beaucoup ta ande chaîne ba toza ba bonne belé. Na mo zo bo sa émission ezo pesa ba vie. Nga ninga na mona force na bino ko bato baza ba bonne mukie, oyo sa émission beti pita mususu ba 50K. Na ndima bino. Ouais, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez actuellement sur Congo Source Télévision, c'est bien moi, les vôtres Kevin Mohamed Saïdi. Ça a toujours été un réel plaisir pour moi de savoir, vous êtes tellement nombreux dans l'Arabie, sur confiance, paix, fidélité, au bon messana toujours en même temps qu'au Melarabiso et surtout que ça la remarque les bon messana wana et ça a vraiment plaisir, il y a trop pour que tout le améliorer moussala. Voilà, donc aujourd'hui je reçois pour vous un frère, un confrère, un collègue moko asala mosala et bien donc lui c'est Aigle de la presse, Robert Masolo au Italie, eza penza actualité mais Robert Masolo comportement ya artiste ndenge ezalaka comportement ba artiste comédien en même temps ba musicien totie en général ba artiste kaka totie bango na kati wana comment bazo bazo traiter biso, comment bazo sabotaka biso des fois ezo sala vraiment plaisir ya trop te et ça la penza bien te nde na bena meko zwa ndeko na ngato meko beta masolo yango Aigle de la presse, bonne santé. Ouais, santé kitoko pe bonjour na bato tout bolanda biso ainsi que boss Jires Mboni motema ya Karine Mboni mère doublée depuis Amérique. Babi akenda poto na DV akenda Amérique na DV loterie te. Na ndenga normal atie ba moyen na ye bakeye na mwasi. Ba lifante wana ba botema ba double wana ba américain d'origine. Ok. Bonne santé, bonne musala. Ouais, Saoudi kitoko na ngolo Nzambe musala bege na kitoko talaka ba vena suba soutenir biso ba ve Georgie Mbaki depuis Paris. Pourquoi pas aussi à maman Nana Dibaya. Moi ça pembe na Paris. Na moi suba ve na nga Sami Bila depuis antenne via benga benga pe chozo bo nga soute mais ve na bwako sous libanga no yango na bino kotsa kotsaka ba nyono tellement ebele. Vraiment. On est là en pleine nature mupepe tout ça musala ngo. Lelo salon ndenge ni tango ozomona que non lelo du faut ozo meko contacter ba artiste mais ba saboter biso bazo ignorer biso salon ndenge. Bon, moi vraiment côté on est ça nga bien té. Côté la biso tout toi ndenge moko. OK. Ba Ken Piana lelo baza ba Ken Piana ba banda pe ka lokwa ba biso na cité ba banda moko Ken Piana. Ouais. Tout ba pacho RFI ba banda pe ba mo ba koma mo pacho RFI. Oyebi banda papa Wemba kufa. Nga pena nga na regretta yango fort pe na lelaka. Non seulement ma musique mais père wana na na komikitisa oyo père wana azalaki nango namona yango te. Pas artiste comme Elio Batika na biso. Na artiste surtout kutu na tie na côté ba musicien non na take ba comédien. Côté ba musicien. OK. Père wana grand chanteur. Asala ba combo. Mazalaki na komikitisa. Au moins kutu musicien moko ayebani ta obenga ye na studio ya atie pe mwa vocal. OK. Journaliste oyo ayebani nanu te, abandi na mambo ya YouTube te, nde babiso tosalaka. Outi na ghetto. So opesaka invitation, Papa Wemba, fona yamba yo, tout ça, apesa au jour. Jour naza disponible, jour etel oyo ya boye. Mpo ye na pete tout bosala émission to mosu olingi opesa kula papa bamba na bango wana. Apesi yo apesi olaka transport, aki grand. Aki mpe na balolendo, mais pourquoi ande oyebake ande opesa moto ya motu vaya na mosala na ye? Mais tomona lelo na baartiste oyo babimi, bamusicien babimi sikasikoyo, fier okomeli star nde nini, tout ça, bani émission. Nga asala ba émission te neti baacoustique 10 match. Toloba vérité. Acoustique o ex musicien ya Fabregas Maestro. Po oyo eza émission libula bastar. Donc ndeti acoustique 10 match, toloba vérité, toza na Kinshasa, osala nini? Eloo te. Abeta nzembo nini biso tobina? Okomeli boye lolendo jo azalaki pa Wera Ferrari. Oyembela vie na biso Kaile Inga, le Copperfield d'Afrique. Ake pa président Ferre Gola, que je salue, papa Hervé. Nakomeli ye star moni tout ça, bani émission oyo na obenga yo nano na tante me na obenga yo. Tandis que aza mutu moko boye, il faut aluka no ase promouvoir nanu. Mais ye olinga babiloko wana nyonso, alingi baémission te, babiloko moko abeta bakara. Baprestige en plus baoma na bato na bango. Talaka, talaka yo, tala eloko moko. Masala nga moko atravaillaka, aza mpe chroniqueuse, babengaka mingi Serena, donc la Flair. Flair aza mwa taille moke. Asenganga numéro ya nini. Fo otangaka mpena bakombo bamusicien wawa. Non, babien Ferrari oyo babengaka Limousine mpe lisusu asengaka numéro, napesi ye. Dans 2 jours namoni nani concert na ngai na Flair atie na statut na ye na Ferrari. Oh, mais nga ku nakomelaki ye déjà. Yo kutu moto opesi fi wana numéro, basabotaka yo, mais nzela eleki mbala moko. 2 semaines. Mais ye mbala moko, mbala moko kaka 2 jours bosaleli émission. Nakomeli, nayoka soni te, natindela voice ese: "Ah, artiste, nayebi te mosala oyo ekoma na kopa complexe to mutu na babne to foza chéri tosala émission to ndenge nini tozala moto ya l'autre là." L'autre là sundeni? Mambo système. Système sundeni? Système. Te photo de voilà oyo eza yo mobili bula ba star. Double face, donc double. Double face ti sikoyo ozoloba eloko te. Double nini? Double sexe. Moto aka double sexe. Voilà, tokende mpe rapidement. Eloko nini sikoyo osala keno comportement ezala mwa bongo? Bandeko wana baosala biso bongo mpo wani biso bandeko bachroniqueur baosala biso? Bon, nga na omona yango, bango balingi komisalela promotion te. Po soki olingi ndesi na chaîne na biso Congo Source TV, na libulu ya bastar, oye toyambi yo, tobeti masolo, tout ça, tout ça, ntango okende bavie wana eza deya promotion te. Promotion. Siko bino en plus naloba yango bona bino mpe na eloko te. Bachaîne oyo okende wana deya baabone bana bango ebele, opesaka makambo te. Vraiment. Po tondimaka wa fort, bondima yo bainvitation ya bajo bafongo bachaîne sika ta baa 120 abonné to ta émission soki ebeta ata ba 15 ka obetaka bachaîne misusu. Eza yango chaîne vitesse ya chaîne koza eloko te. Ok, parce que yo mpe nde olobela makambo yango, ndire oza na compte sanga nde bandeko na po otangi bamusicien mosusu to ndire otangi kaka 3 wana 10 Ferrari. Bave na biso baibrator, baibrator Mpiana. Ibrator mpe azala na comportement wana te. Ibrator wana yeba yambaka mo bato. Ngai yebisi ngaki mikolo asala bémission te. Asala émission te, mais tomoni babi babi wan bave na biso nani, Papi Mboma, tomoni pa yani na tino kole, tomoni na bachaîne miso ya YouTube oyo esalaka succès. Sikoyo asala émission te wana eza ye te, eza wana sikoyo eza kombo nde normal Ibrator. Sikoyo Piana nde esala baémission te to ndeni? Voilà, nayebi te. Ibrator ndeti nga déjà personnellement nakomelaki Ibrator, abisi nga bike non, mikolo asala baémission te mpo aza na bapréparatif ya album na ye, fo ebima soki comment nango nini. C'est pas sorcier. C'est pas sorcier ebimaki déjà. Ayembeli docteur Jeff. Mais fallait normal, fallait ndimaka to yambaka tosala bapromotion. Oloba te bakoma na bato na en plus lolendo wana. Baartiste na biso, botika makambo oyo. Lolendo wana efutaka te. Taka ndeti mutu kaka Papa Wemba, bamusicien ndeti bato na ntango bakongo aleki Papa Wemba na nini? Na koyemba Papa Wemba aleki yo, na kolata Papa Wemba aleki yo, to mosusu na kovoyage oyo voyage, to mosusu oki Amérika, alobilobi oyo Ibrator, Papa Wemba aleki yo. Wana moto Amérique wana ofaire allusion na bina filet. Te, oh, bina file tozala émission pa Chikeva, pa Erli Chikeva. Mais azwa facilement. Te, azwaka facilement te, epalingaka compliqué. Aka compliqué. Ndeni lisusu? Aka compliqué, beta biso 12. Toya mpe na cameraman nanga, vie nanga Francine Noble. Toya mpe na ntina espace, je me retrouve, je me retrouve. Na 7e rue wana? Oui, tokoma mpena basoda na mer, très bien. Biso toye, onga asala émission te, esala babima. Oh. Soni so otaka bato na rep banini. Oh, bo se déplacer, bofuti batransport na bino. Oh. Bokomi place. Ka tozala na jeune oyo apede oyo asala succès mikolo na YouTube, RH Mokanzo. Oyo banda nini, baosala système. Bozalaka na ye. Oh, babengana bino nyonso. Babengana nyonso, kotala bato baotala bino soni. Tobimi sikoyo boye, tobengi mare, allo, tawe tema chaîne eza Erli Chikeva. Erli Chikeva aza sikoyo, aza mwana ya Mimi Chikeva. Donc, Milchek. Erli abengi Michek, Michek abengi bina file, alandi olobela ye, alibi na file mama abengi Michek, abengi apa bloqué Erli, mama abengi so te, bina file ota abenga benga bani, bozonga kuna. Tozonga mpe wana bani, tokoti o star bino nde, ah, biso na mati mpe na nini wana place bao répété o bolimbisa bina fila bongo te, bani banini, nayebi ke osili na se wi, nasilikaki mpo ndenge olobi na so na batv, koza motu moko boye akomikitisa, olingaka bato tu, me namoni yango te. Donc nakei na Donc facette oyo babimisaka na devant caméra na makambo ezalaka. Eza yango te, tofinga te, toloba ya analyse quoi. Donc na makambo nga nakutani na nango, tosali émission mpo Michek asalaki intervention so yango mpe te, nde to mosusu mpe tosali te mpo yango de sabotage asala biso na rep. Ça veut dire que so mpe Michek te, tonga mpe tozala te. Est ce que eloko nini mpe esalaka bongo? Ezalaka batraumatisaka bango to bato badiabolisaka bango? Ezalaka babiro na bango to bango moko mpena bainstauraka système? Bango moko, biro te. Botika kokosela biro makambo. Babiro bato bana bango bainnocent ndeti biro. Biro soki seke no journaliste moko babengisa biro, aboyela ngo na ndenge nayebi ke promo bango nde bamona bango bato na na bato na bango. En plus bamona na bachaîne oyo eza na babone ebele, oyebi ke so asala émission eprofite, ebeti ngo ba 15 k, 20 k, mais beta ngo mpe na 120 abonné, tomona mpena ba 20 k wana mpo tondimaka oui, wana force. Vraiment, est ce que est arrivé là mpe une fois obengi mpe mutu moko, baartiste moko boye to mutu moko boyebi ke non, asalaka mwa azalaka mwa actualité na internet, ayebi soki ke non, ye asalaka émission pamba te, asengaka mbongo? Nabengi, excuse, nabenga Blanchard Mosaka, nakomela ye, ayebisanga mbongo nasengaka 20 $. Ye asalaka émission pamba te, fo 20 $? Mbongo. Nani lisusu? Kisi nzoka asengaka mbongo. 20 jours. Nani lisusu? Manikele John. Manikele John asengaka la na jeune oyo mpe abimi sikoyo, doti mpe osali émission, Petit Fali asengaka la. Petit Fali? Oui. Oh, akuna chanson eza na marché, fo asala bapromotion nango, mais osengela. Ezola songa na okomona yango te. So basengaka la fonction nini? Ezalaka bayebi ke non, nde tosala baémission bo toganyaka plus, toganyaka mbongo ebele to? Aza biso tokoganye lo, toza yo moni ngai ye na kara ngai no toa biso bapiéton. Vraiment. Ta mosusu kutu yo ozofuta ya studio, ngai mpe nafuta ya studio, to mosusu ya 40 $, yo mpe to mosusu ya 50 $, to mosusu ya 30 $ ya kikuku, mais so toganye nini? Vraiment. Nga so namona yango, namona yango, nayebi ta place, nayeba ndenge kuta kolobela yango te. Bon, oyosala biso émission, bien sûr osali, oyopesa visibilité na chaîne biso, oyo topesa visibilité plus. Tobakisa kutu un plus na visibilité mpo talami obwaki mpe babango, obwaki wana bambongo, alo ozwa opesa mpe chaîne te. Soki osenga biso mbongo na nini? Po YouTube etalamaka partout, eza international. So mbongo oyo topesa oyo ya nini? Donc mpo olobela, mpo oyo oloba, topesa basango ya orchestre na bino to makambo actualité, il faut topesa elongo mbongo. Vraiment. En tout cas YouTube oyo nayebi te so plus tard ekóma ndenge nini, ekóma mpe bando osenga biso yelanga ketch. Oyo eloba ndeko nanga Suleiman abi YouTube ya fazer. Oh, fazer kutu. Ekata bilamba. Fazer. Elaka libanda. Nde tozala émission, mais sikoyo bango bakomisa biso bato ya mbongo. Jour mosusu na ye so tokanga date ya lelo, bango basala biso, pesa biso ketch avosala émission lokola tokoma badocteur Jeff Jet Leteta babeda su yango tozalopesa yo baketch. Mais d'autre part mpe ezala, nga namonaka mpe bon, ezalaka nango mabe te kosenga biso mbongo, mais kotaxe biso montant fo topesa bango nde ondire ekendaka mabe. Okosenga biso. Te, na kozwa mwa sucré, mwa transport. Mwa carburant, nayebi ke carburant na temps station nasombi ya 9000. Écoute, nga yosengaka 20 $, 40 000 naki lelo na Kinshasa ta mipiuka ba 500. So nyonso wanaka to mosu mpo osali mpe mission, opesi mpe makambo te. Vraiment. Yo na bi te, basalaka eloko te, eza ke no bachaîne wana tema babone ba ebele, force ya chaîne yo nde omoni epesi bavie ebele bongo. Ok, vraiment. Sikoyo tokomi presque na suka. Eloko nini yo reprochaka sikoyo bandeko wana? Eloko nini esali ke bandeko wana bakóma ntina niveau wana? Eloko nini esali ke basangisa bayele nyonso ya mabe wana esika moko? Bon, kosangisa mayele nayebi te, mais eloko ngai na kosala kwa reproche mpona bango, nde bango balobaka no, bango batizaka dage na bango, artiste ya moke aza te, ya monene epaya te, bango to baartiste. Donc ndenge moko mpe bajournaliste chroniqueur ya YouTube to mpe ya TV, ya moke aza te, ya monene aza te. Biso tosala eloko moko, biso tosalaka annonce, biso tosalaka badésannonce, biso todéveloppaka na ndenge ya émission, ndenge g eza na katikati, biso tobwaka mabanga ndenge moko. Ndenge oyo kuna oloba: "Bon, mesdames et messieurs, bonjour", ndenge biso tolobaka: "Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir", tout ça bani, nayebi te différence eza to ndeni. Batika mambo wana, bopesa bato na bato chance. Boza nga na olinga kutuko balanda ata exemple ya vie na biso, que son âme repose ya PV, Papa Wemba, na motema monene azalaki nango. So tomoni bajo bafille oyo kutu komona ekiminga nani, Aisha Okoko, so lelo asali bamakambo mpo Papa Wemba batie bapoids. Jibe to mozo akotiaka po po amoni Papa Wemba na biso, baotie biso bapoids te poani. Vraiment, mais ndeti mpe na réalité makambo mpo biso tozo, comment dirais-je, tokomisa bango motu makasi po biso moko mpe ntango babandi masolonga bala, malgré biso tolobela, todénonce comportement ngo awa, mais eza bandeko mosusu baoke kaka kopesaka bala. Soki yango na oloba ti lokola bandeko wana bolinga kopesa bala, botika no mambo bongo, toyedani. Tomona bamboka misusu, omona baosoutenir nini, culture na bango to makambo na bango eke toujours en avant. Surtout bosenga biso bala, boboma biso makambo, boboma biso makambo. Mpe na ngai nayebi ke bodéclare aire ekende na ngai, so natake comédie oyo nani, mama oyo nani, Ebakata, nasenga émission minene, osombata jeep te. Ebakata mpe minene. Kimia, alaka bien, alaka bongo, babengaka bien, yambaka bato bien. Yo tasombaka na basucre, tuna mpe omelaka nini. Yawa ngai nayebika bato na bayambaka bien, bayenga baprésident Héritier Chulumbai, bave na biso bavie de loin, basere na ngai Oniki Kumbu, la tigresse, mwasa pembe. Ndeti yo kosenga sila émission, ndima. Fo babakuki bapesa permission. Kamwe yo osenga isila pesa. Ah bon, andima te, mais soki ozoyoki keno kinga nabengisi ye to Lekecu abengisi ye mbangu, babike kuna chaîne makambo bino boya eloko te. Boexcuse nga, boya eloko te, bokutana nde chaîne ya bato eza babone ebele yango ezo bosala émission, ezopesa bavie. Ngai alinga namona force na bino mpo bato baza babone mokie, oyosala émission beti mpe ta mosusu ba 50 K na ndima bino. Vraiment, siko oyebi nde nayoka ndongo olobi na mbulaka, siko mokolo eza na omonaka yo na Ken Piana na poison. Poison, poison. Voilà, tokende mpe rapidement quelques dédicaces mpe maloba moko ta mosu okopesa na bandeko balandi biso. Vraiment, mot de la fin ezalaka te, mais na ndenge ya émission ezalaka nango, bambote ebele, bambote ebele na bato balandi biso, mpo mabanga mo mpe kombo ezokima banini. Bambote kaka ebele na bato bolanda biso. Jogo na ngai Christian Batukana depuis Paris, nabosani te. Jogo na ngai Don Makengele na Kolosi, donc ozala biso awa na Kine, nabika makambo ya babasket bani, tout ça. Jogo Medio Vini, so ozala na bajogo te, limbisanga, passeport utikala bwa mabanga. Napesi mbote na masalanga NK Pro, baromeo bino tout. Donc namona kaka passeport rouge akota banyongo nanga ebele mabanga, nabika koboka mabanga. Voilà, c'était là un confrère, ndeko moko asalaka mosala na ye bien, aigle de la presse congolaise, ameki kodénoncer comportement ya bandeko na biso baartiste comédien na baartiste musicien, donc en général baartiste kaka totya bongo, ndenge bazokomeka kodéshonorer biso. Des fois omona okomeli bango message, atangi message mais pas répondre, ata mosu après 4 heures du temps, mosusu mpe ta mosu après 3 jours, 4 jours. Neti Eric tout akufa kala, maboyaka émission so okomeli ye. Donc baza ebele bakufa kufa mpe balingo répondre. Musicien na Eric tout abima, ayembaka nzembo moko adisine, bébé bébé, nzembo kaka mo, maboyaka émission. Voilà, donc je dis un grand merci na patron ya site oyo, patron site comme ezokima. Jires Mboni. Jires Mboni. Motema ya mama Karine. Motema ya mama Karine Mboni, motema ya mama Karine Mboni na kati ya ISA, sans oublier Tony Ross, l'artiste du moment. Donc Chebede Boudi est toujours disponible, est toujours, toujours, toujours disponible. Babi l'homme de fait, babi Chebede Boudi, donc to chaka boy mupepe na mupepe, donc na kati ya state wana bosana te. MK NK derrière la caméra, NK derrière la caméra. Bandeko, so bomona bilile kitoko boye, so bomona baeffet nyonso bomona oyo, c'est grâce ya moto wana, misapi wana nayebisa yo, magicien ya caméra nayebisa yo, somo makasi. Donc merci aussi à madame Francine Ngembe wana, bisika oyo na évoluaka, madame Francine Ngembe, 100% kano, 100% elengi, la grande dame. Nabosanaka te Stali Lima. Star Lilima. Donc, cameraman a solo là, solo Excusez-moi, maman Rachel Salamao, maman Kabelo. Et pourquoi pas aussi maman Sina Salamao? Voilà. Donc, donc, Kena, bah, c'est comme belé. Donc, c'était ici s'achève cette belle émission. Et Bandeko balandi biso. Merci dans Suleiman pour l'assistance. D'ici là, portez-vous bien. Ciao.